Basunga biso na pona pont. Ya mibale école, hôpital. Tout ça pina problème ya mai ko milande ezate tout ça kana forage manka. Pona pompe nza ezo sala mate. Pompe na kitoko ezate. Bato bazwaki ba kokeloko moko te. Ba luka bato mususu oyo ba yebi ko sala pont. Po eza makambo ya ye moko président. Ye moko président yebi makamba pont wana boto yebi tendenge nini makamba ngo ya pont ezo umela. Tindenge za bonela ngafalende ba profiter ba sala pont wana. Po soki ba mbula ezongi ba koka soko sala pont wana te. Soki kaka comme la période ya mbula nde kozaka problème. OK. Kozaka problème parce que eza ngambu ya mayanjili. Mayanjili na koto etomboka makasi. Mai soki mati bongo etondi moya ko traverser comme un desco problème. Tuka papa na biso mokonza mboka po mboka oyo toza bana na bana. Toza bana na bana papa ntuka yo sala pona biso na mboka. Po soko salite biso saka pasi. Pasi penza mai, hôpitali, courant, nyonso ezate. Ezate papa, ezate yo sala penza sala pona biso to bonga. Po so to bongi te. Moye pe to kumisa bino ezate. Ezate po pasi ezoya. Pasi penza ezoya. Mbula no soki le cas, to sali une affaire à 2-3 mois. Moi ko traverser côté ezala. 3 mois pour traverser raté. Moi ko traverser ezalite parce que mbula ezolanda na makasi moi sala moi ba bizu wana ba tir ko wana ba cheki na mai, ba bizu wana kei na mai. Avez-vous des odeurs qui vous dérangent et qui dérangent votre entourage? Ne vous inquiétez pas. God A met à votre disposition la crème miracle pour éliminer tous les odeurs du corps et vous garantir une fraîcheur permanente pendant 21 jours après une seule utilisation, contrairement aux déodorants qui ne font que masquer les odeurs. Fait à base des produits naturels dont des racines, plantes et fleurs, ce produit ne contient pas d'aluminium, ni d'alcool ou tout autre produit chimique. Appliquez dès maintenant la crème miracle sur vos aisselles ou toute autre zone du corps ciblée et libérez-vous de mauvaises odeurs. Avec la crème miracle, sentez la fraîcheur qui correspond à votre personnalité. Les mauvaises odeurs, et ça dure 21 jours sur les corps. La crème miracle, appliquant tes aisselles, tu vas. La crème miracle. Mbote na bino bandeko balandi ya PSB Télévision, toujours na cadre ya ko faire découvrir bino munene ya Kinshasa na ba réalité nango tomemi bino awa na village Vunda Mukilango. Voilà. Toye kokuta na bandeko o bazara kotoyo ba yebisa biso ndenge ni ba vivaka ba réalité na bango eza nini ba difficulté na bango eza nini toko tarder mingi te tozali na mama wa Mbote. Mama Matinda Mbote na yo. Mbote papa. Boni santé. Santé bien. Toye kokuta yo awa na village na bino Vunda Mukilango. D'abord osali bambula boni depuis oza. En tout cas awa pinande na umeli. Toya awa donc bambula nde umeli bambula nde na bosani mais bana nanga bango nyosu na boteli bango ko banda mwana liboso mwana mwana liboso za mbula boni mwana liboso mwana 60 te aza mwana 96. OK, donc avant 1996 yo zaki déjà awa naza kaka awa to witi na kisantu to ye awa po papa nanga zalaki enseignant. OK, to bande ko tambola to tamboli bamboka ebeleti ndio ko se trouver ana mboka na Mukilango. OK. Awa na Mukilango depuis yo ya awa tina ndenge to komi lelo na 2025 évolution mboka eza ndenge nini? Est-ce que makambozo kende bien? Est-ce que village nabino évolué na temps o nyonso? Bon, makambo ke na ngo bien marqué kaka toza na problème kande ya pont makambo nyonso ke na ngo bien. Et loko ye ko freiner ka makambo de problème ya pont. Pont esalini. Pont mbula soki beti ma etonda ka vraiment ti likolo. Donc moi ko to kate ezate moto moyele ke ezate bata makolo maboleka ezate. Susinde ya pont ya mi balende ko to zangi ma ya komela ka to zaka na forage maka. Forage na aweza musika? Forage ya musika gravité. OK. Tolobela nanu likambo ya pont utoloba. Banda kala depuis okota wa
pont ezalaka et posa toujours problème ou bien likambango bandinde mikolo tozalaka nde na problème ya pont to kataka nde na pont ya basinga oyo ezalaka na mbolo kuna siko ntango pa Blanchard eko récupérer mabele na bango awa ti ndenge miliveste ezwi charge ya pont siko pont wana basali pont ya mabe pont wana vraiment ntuka soki mbula kaka ebeti ma etondi ti likolo mwa kutoleka eza te donc bota na ngamu na ngamu ya wana siko problème toza nango ya pont donc Milvest ezali société au bazo tonga 1000 maisons donc bino boza musika te na 1000 maisons toi musika te ok donc problème na bino eza que ndenge bazo sa misala kuna ezo déranger bino soki mbula ebeti c'est ça ok est-ce que déjà besoin qui moyen ya kosolola na bakonzi ya mboka to ko sa ba démarche pour trouver solution na problème wana bon ye moko chef Blanchard ayebi kan wana ye moko pe po eza makambo ya ye moko président ye moko président ayebi makambo pont wana bon to yebi te ndenge nini makambo ngo ya pont ezo umela ti ndenge eza bonelanga fali nde ba profiter ba sala pont wana po soki bambule zongi ba koka soko sala pont wana te ok à part wana boza na moni awa potote na moni singate est-ce que vous en courant to na courant te depuis okota awa courant zalaka to courant ezate to banda ko la liboso na ba minda pétrole to longwe wana to komisi ko na ba panneau na ba batterie yango nde to la de to sala kana ba panneau na ba batterie et bongo ba école na ba hôpital boza nango hôpital ezate pharmacie ezate ba école musika bana bakendaka manenga tamsulusi bakataka na ngam soki ma etondi bana moya bakatsa ezate moi pe bakende soki pe mai kiti te soki pe mai ke sala 2 semaines 3 semaines bana pe ba otanga te pendant 2 semaines 3 semaines siko pona soins de santé bosala rande ni soki mutabeli to kataka ka ngambo boy to ngambo boy to kati ngambo prince kuna na ngambo sika pont wana ezali soki pe mai eza ya kotonda donc il faut bokataka na pont ya basinga wana kuna bosali ka effort bokati na pont ya basinga. Ok. Est-ce que vous avez ba député koto yo oyo bakoki kosunga bino ba député o bayaka wa pona koyo kapé kolela na bino? Ba député ngo koto yo vraiment nde bakoma kana bango te basuka ka mingi na mbolo biso aba député bakoma te. Basuka ka ndi na mbolo. Ok. Alors bakonzi bazolanda yo message nini ko passer pona bino koto na ba difficulté nyonso o lobi nini okolo bana bakonzi po basala quelque chose pour na bino ya liboso basunga biso na pona pont ya mibale école hôpital to tapina problème ya mai ko milande ezate to zaka na forage moko bongo courant obosani yango na courant kasi pharmacie sina lobaki merci beaucoup maman message na weleki merci OK bote papa na bonne santé. Nangolo Nzambe kimi ezali. Kombo nani? Kombo nanga Papa Alphonse. OK. Papa Alphonse tokutio awa na village na bino. Vunda mona kilamu. OK. Kombo eza mwa makasi mingi be to mesa nango. OK. Depuis mbula nini oza na village? Donc en fait ngalaza habitant un village OT. Mais to sombi ba terrain mapango ba côté oyo de na yaka ko sa activité na ngai. Kota la lopango puis ko sa sama misala après na sango zongi mais to ça de na terrain au côté depuis 2022. OK. To somba côté depuis 2022 nous avons toujours évolué. Donc 3 ans. 3 ans déjà. OK. Na ndenge ou fréquenter village pendant 3 ans. Constat na yo eza nini na ba réalité o eza koto? Non, constat nanga eza penza négatif te eza mabete, eza nango positif. Okay. C'est parce que vunda mona kilambo eza na commune ya Mongafula. Eza na commune ya Mongafula, village vunda mona kilambo. Pona nzela kokoma eza na difficulté te. OK. Difficulté nzela bien que banzela ngwa kisasa eza na compliqué mais difficulté ezate. Okoya na moto à 3 pneus, okoya na moto à 2 pneus, okoya na voiture non même oza na ketch non rouler normal pe kokoma na vunda. OK. Mais difficulté ezala awa na vunda banda to sombi koto to zotonga. So kaka comme la période ya mbula nde kozaka problème. OK.
kozaka problème parce que eza ngambu ya mai njili mai njili na koto etomboka makasi mai soki mati bongo etondi moyen ko traverser comme un desco problème à un moment on goza tantôt na ben ya zelo moyen le kalango et salité oda na ciment moyen le ka et salité moto moyen traverser et aux alateza na pont moyen ezali na pont ya banzete ba pont antiquité ya kala quoi ba ça ça ezaliti lelo wa pont on ezali mais da pour traverser tibiso to utaki ça c'est pas un peu des choses ils a malembe te pour na 400 donc ce que ça peut na choix tendo lukaka mais au sala ka ko zo 400 de tibiso mibal to forcer to 4 mais bana mike peut-être la force à maille na okokate moi si peu et ça la moi pas si pour la bango mais azana choité donc il faut ça la quelque fort kaki azo akatisa les difficultés ezalika yango wana soki difficulté za kene te projet à 1000 maisons tango yaki biso to sepela ki to somba koto et puis chef du village et ça bino zo pesa bino mabele na zo pesa bino na usage agricole te na zo pesa bino ke bo développer bo tonga bandako be koleya makambo ya ba activité ya mboka esa nini efuluwama mais siko batu mususu ba comme na ba réserve moye ba tonga tanti ba tikitiki au moins ba chanter tikali inaperçu parce que difficulté ya problème yanzela la période ya mbula net mbula on se tout les cas de ça une affaire à 2-3 mois moi on traverser côté ça 3 mois pour traverser moi on traverser ça était parce que mbula ezolanda na makasi moi ba biso na ba tir qu'on a ba check na mai ba biso na kei na mai et kei na mai alors moi on traverser exact on traverser na ciment ndenge ni on traverser même na kolopo on la chantier ndenge ni de difficulté les difficultés tout ça on ga na kata mboko et ta difficulté à pont alors ceux qui ba tir quoi là qui ba sali pont ba sungi biso vraiment fréquentation aux ala air nion so do qui vraiment mboka moko très gentil to plutôt senga la ba libanda ba ya ba somba ba espace ezali ba somba ba tonga pour le moment ba zoteka la banana nous très bien sombi va construire comme ça mboka ça les fumam surtout zala ko na chantier par nga olinga omona donc le bien zo pesa biso na usage agricole te on peut s'en faire na usage qui est commandé ba ndaku ya ba maison d'habitation ya batu donc ezo fongola ezo fongola quartier ezo fongola est-ce que to vanda to ya ka so to wuti ki sasa to to vanda awa to ko mela moi café odala moi ji ko mela moi loko na mali loko so moi loko mo kwa no jolé so po wuti na chanter ko no lembi moi muke ozo nge pa mama tinda awa ozo so moi maya ko mela ozo moi ji ozo moi nini ko so ko pema net beaucoup tinga la pemi na nga ko pema na wuti ida na chanter na silisi tu connais la pemi na ozo na nga la zo moto pour na kinde de mo na pemi na nga so moi secret za na ko so moi ji na nga la meli na pemi na nga ti mo ngo koki na ju transport na nga l'aise na sai na ju na zongi na ko zo transport na mboka pour na komati na njili brasserie parce que njili brasserie ndimtel wa centre moto a tout futara 2000 1500 francs so que ça na oya 3 piliers tout futara 1000 francs donc accès à en facile accès à très facile donc au rôle les canabènes no mabanga même na likolo kulati na mboso même na wapi kuna bokoma na bino très bien difficulté na bino ezakaka nzela kaka pont kaka pont kokoma na vunda ne toza na vunda au roza même na ben no ya 30 tonnes et comme a ti likolo ko toto mona nzela kuna et comme facile moto ya 3 pneus et comme ti kuna facile moto ya 2 pneus comme facile difficulté mo ezaka difficulté ka ya pont so ba bâtir pont et que ngambo na ngambo kuna kokani ça tanet batanga bona kuna et comment développer makasi parce que ba na ngambo kuna ba activité cité on a kuna fumwa na sika et cité mo fumwa même pas une année mais comme il y a 1000 maisons à part 1000 maisons cité mo ba oteka ngambo kuna ba oteka ngambo et développer pourquoi parce que nzela accès ça facile mais ba ko yena ba mituka na bango biloko mbala moko ba sokota sans problème mais entre temps mais bango moko pe bandeko ya société o bazo sala projet à 1000 maisons wana bango moko pe ba traverser ka pont wana mais siko na moment wana ya mbula bango basala randeni bakata pe misala bakata basala net na période où ba misala étant qui ont été arrêté ba projet on bazo élaborer on tient juste à ce que bako investir makambo suko to moyen to ça les até passer ba forage les até mai ezamo musika ko za besoin kotonga mais difficulté musu ya mai forage ezaka moko net na ngala chantier na ngai pour na komati na forage c'est une affaire à 700 mètres 700 mètres banda ko bima la ba bidon ya mai matisa ainsi de suite là c'est pas un problème mais ce qui est ça que ba forage les a belé donc le problème est au talaté bosomba bidon on a combien bidon mo mai to soma na 200 francs 200 francs mutaromema 300 francs de ça le 500 francs donc ceux qui chantier za munene aussi na pema ebelé oui on a besoin de 20 bidons les suite bo salika calcul bon bazo somi tantôt pour ba beta
brique mais ceux qui faciliter ça en bouton ça rôle kacha ba forage na et ici de suite là pour ils ont gravité mais difficulté ça makambo nzela rose même bato la forage aujourd'hui on même na ki ça kuna boya peut-être dans ba période ça va mais ceux comme dans ba période mususu wana de comme rapena moi problème makasi mais ceux qui étaient vraiment mboka non très bien ba oh nyonso to mwane ko mona ba matete banjini nyonso elega ba ne ko comprendre et puis bato bazo somba ba koto bazo utaka ba kasavubu o ba uta ba lingwa la ba uta ba kitambo neti nga uta kitambo ah bon na uta kitambo na uti kitambo ne tata bona na makambo ngai koto ba terrain na ngai koto na ko sa misala nga anet na silisi boso na lungwa na bininji brasser na zui transport quartier na zui transport na ke kitambo na uta kitambo OK na va na kitambo na veni bandundu numéro 43 OK message na yo siku par rapport à expérience na yo message na yo pour na bandeko o bazo penser que Kinshasa ezaka kalemba lingwala matete selemba bazo mona koto netika ezana ezamboka bakovanda koto te bon ezaka fo il y a pour matin mutina muso comprendre il y a ba muso tantôt à comprendre il y a 7h ba muso tantôt ba comprendre na 23h mais so ozola la fo la mka za na mboka te biso le ketinde biso to okoma koto ils a l'air chef de l'état lancé projet à 1000 maisons ndeto andiko landela on to komi pe okoma donc bilo muso fe fo tambola kotala parce que moi mutu muso la botami na lingwa la mozo bise njili ya pamba ebi njili masina ebi ngote mais entretien na kata kisasa komi na monga fule za kata kisasa pour les village oui ils ont commis na monga fula bien qu'ils ont reculé ils ont la périphérique mais ils ont la kata kisasa donc faut que tambola pour la découvrir so tambolité moi découvrir makambo susu et aux alaté biso to yaka koto to ala na munde côté camarade tenité mais on total ka to projet boye tout ka to komana au komi au tali comme on makambo pene zali au kutel pe na bureau chef Blanchard c'est repésa au futi mbongo na yo je va terrain là a di bonne forme va passer au document normal auquel na commune au ça si ba document na le pango normal auquel na cadastre ba cadastre on va passer au numéro cadastral ozo vando ba di ko sa misana donc na commune na monga fula très bien alors message na yo na ba kondiamboka par rapport à likambwa pont par rapport à likambwa mai na ba problème sous ou peut-être évoqué té message na yo ezanini pas ba kondiamboka to ko senga surtout na chef de l'état pour un projet à 1000 maisons biso soto ekoto pour un projet wana bato mingo basombi koto basombi pour un projet à 1000 maisons parce que les projets à 1000 maisons que vous allez déjà et vous allez exécuter de to yaki to ebiki ceux qui projet à 1000 maisons simbi vous ndao eza pembe na 1000 maisons 100 mètres à 1000 maisons à cause courant à cause mai facile de l'autre c'est un chef de l'état balande la projet wana projet simba et élaboré comme ça biso paysan musu to ekoto to ça ni to bénéficier na nini wala mboka esa dini et OK. Alors pour na makambo etali mai ba konza mboka gouverneur à ville mais c'est Bumba o eza kisasa eza village était pas to comme on intérêt na ba Congo te to na kata kisasa batu na yo o ba vota ki yo bazali awa yo za tata ya ville mokonzi ya liboso premier messie de la ville batu na ope bazali koto faut ko tambola pe o bokela bango miso ba vivaka ndeni bazandeni bino ba projet so besoin bo sala ba centre ville na ba lingwa la na masina bango kuna bazali développer koto ma ezalité école ezalité classe ezalité so ki ma njilo ane tondi bana ba ko sala 2 semaines so ma ekitité ba kenda classe te OK ba ko sala pe be école de ba koto basali be école koto basali pe bo pito ya malamu koto ba ko zo soin muta ko za maladie moi ça na passe robota na minute so ki ma ezaya koto ndakuna donc il faut bazoyer façon ba ko traverser ne donc il n'a mawa tantôt pour robota kuka na nzela donc ils a pas ce na ba gouverneur à ville faut que tinda batu na on peut boire ko visiter koto bota la biso pe koto boyo ke la biso pe boko tshela biso be école koto boko tshapé bo plutôt na roya pe bo peut-être na sali fièvre pe koto ba rozo na kena moi centre moi pembena na zuma makisi na okipe mo makasi na zuna bimina ke donc ils a village te bo boka biso te parce que yondo za tata biso to za bana kota la kaka ba commune do tala tala kala te tala pe batu ya koto donc message na nga yango merci beaucoup ndeko OK merci beaucoup pana bino pe loko Maman Mbote papa. Kombo nani? Koma mama Agnès. Mama Agnès toza wapi? Toza na Vunda. OK. Na 1000 maisons. Na Vunda eza na Kinshasa non? Eza Kinshasa. OK. Depuis mbula nini yo au Koti Koto?
En tout cas biso toza bata koto yo toza bata koto yo tosala koto yo na ndenge pe 1000 maisons ndenge fongwami koto yo en tout cas to ba msu azuma pango awa ba sombi ba ona ba sombi te ba koyiko ya kosomba apo biso abana calme ezali eloko moko kuto ya kobanga o ya nini ezate nde tozabo biso to vana na biso awa na 1000 maisons awa kitoko penza kitoko ba oyo o bazana mbongo ba ya ba ya kosomba place ba ya kosomba place na bango olingi lupango zwi olingi kamwa nini teni na yo ya lupango kaka yo kaka eza boto zana biso bien awa eloko moko zo sala ma o ya mabe ezate ezate ne to zaboy donc mboka oyo oyebi yango penza bien mboka na yebi yango na umeli awa alors ba difficulté ni beaucoup tana nango awa na mboka wa kaka mituka mituka nde talaka pe ko vivre pe ka tala eza pasi tozoluka po toteka en tout cas koteka malunga pe ezate koteka malunga ezate otiaka mo eloko mona bande vandaki wana muta osomba zate tozotala na teka masanga na lambaka mikate na lambaka spaghetti wana biloko nyonso wana biloko ya kolia circulation mbongo eza penza nanu te nana eza penza te po batu pe na bakoti te bato bazotonga tonga na bakisa bokoko en tout cas nyonso wana na salaka bayebisi biso likambo ya pont bayebisi biso que ndeko bazotonga 1000 maisons basali pont wana mekangi mai soki mbole beti mai ezolekate en tout cas wana penza nde place penza tokoniata sete nde yango oyo mpona pont penza ezosalama te pont penza kitoko eza te bato bazwaki bakoka eloko moko te baluka bato mosusu oyo bayebi kosala pont po biso koto kaka pont soki pont eza te moyen mpe tobima soki esomba te eloko kolia eza te tokokatisa na mai moyen tokatisa na mai eza te babongisela biso pont mituke bana kokota biso mpe tozolonga tomati na moto to na mutuka tomati tokesomba biloko bazongisi biso lisusu na mboka na biso siko ponde en tout cas place ya ponde pasi po soki mai etondi pont ekei soki mai etondi pont ekei pont penza bazokokela ngo te pongo bato bazosala ngo ezaka bato bazosala 1000 maisons bazosala 1000 maisons te wana bazwaki bato mosusu wana ba nani oyo wana nde soki bakiliki wana mutu bazosala ngo sikoyo nde fale nde bozwa sikoyo bata bien banani o bachinois chinois nde sikoyo fo bayela biso babongisa nde pont pont penza ntuka tozolela na pont todindaki mpe bato toza na lopango pembeni ya mai todindaki biloko etiolaki nde pont penza soki eza nango likolo antuka tokozala kitoko penza kote oyo tokozala susu na facilité oyo tosala boye te mituka ezokota toza na biso bien bongo mai na courant est-ce que boza na mai eza te toza na mai ya komela te toza na courant te ndeti bapano tokomi na elanga ezochauffe nango te oma tozolala molili tolala molili moye te en tout cas soki babongisela biso nde kaka koto oyo babongisela biso na ngambu oyo po ngambu koto soki ebongi tokokoma kitoko tokozala bien penza bien kasi ndeti siko boye tozonyokama siko mai komela bozwaka bapi mai komela ndeti mai ya mike wana kaka okei mpe obweti oye nango kaka na ndako tozomela bon bongo bahôpital na baekole mpona bana hôpital awa nde eza te hôpital ya na mboko biso toza na vunda awa eza te ekole mpe eza te neti bana na biso ya mike wana soki ntango ekoki mpo bakende classe okomona mai etondi moye bana bakende bakatisa na ngambu kuna eza te surtout nde hôpital na ndenge bana oyo bazotanga mike wana nde baotanga en tout cas nde yango wana mpenza bosalela biso makasi na biloko wana bien merci maman na nyonso olobi na badifficulté nyonso bozovivre awa caméra na yango yo loba na bakonzi ya mboka loba na président Fachi Beton azolanda yo pesa message na yo en tout cas papa na biso mokonzi ya mboka
po mboka oyo toza bana na bana toza bana na bana papa ntuka yo sala pona biso na mboka po soko sali te biso saka pasi penza mai hôpitali courant nyonso ezate papa ezate yo sala penza sala pona biso to bonga po so to bongi te moyen pe to kumisa bino ezate po pasi ezoya pasi penza ezoya yango wana kaka likamonga nazalaki nango papa yango wana. Merci beaucoup maman Agnès. Maman Agnès. Merci beaucoup. Azomona pena oui. Ah koto pena. C'est bon. Koto pena en tout cas pesa moyo nazana mbongo nanga. Mbote ndeko. Mbote papa. Kombo nani? Kombo nanga papa Kanza. Papa Kanza awa toza wapi? Awa pena bozana Monga Fula. Komina Monga Fula. Komina Monga Fula. Na mboka ya président chef Blanchard et Pipo. OK. Manenga. Na Vunda Mukilango. Vunda Mukilango. Na Vunda Mukilango osali bambula boni. Bon, koya na ngaya wa tina yoga kino mi verse, bo bi tuna biso bakino. Tutai pe kini pe ko vanda boy bon. Na solo mwe. Traka biso ba job ne tuba boy. Tusa ba tumo pe photo na ba jeep na biso na ba mitu ka pe na lopango na nga pe na age na nga. Na tempe bona sa pe travail na nga pe musala kitoko. Salaire bien. Na mona kino mo kile tambola bien, mboka tambola kitoko, nde ba payer mususu. Ba la viable. Mais biso nde oya biso mabele na biso l'équipe mabele mususu va payer mususu. Mais tozanga viable. Bolingo ezala biso te poni mutema makasi. Yango nde oyaki osomba awa. Yango penda tant tout monde kino Vunda Mukilango. Tout le monde kino mboka moko ya chef Blanchard et Pipo. Kimia pena ezali osombi lupango na yo ma kimia ma pe kimia ezali. Ndo ayelo mbutu azate. OK. Osombi ovandi kimia osali ba projet na yo. Toujours kimia. OK. Kimia ezali makambo nyonso ezotambola bien mais ba difficulté na bino awa. Eza nini bovivaka ndenge nini? En tout cas bon viable na biso awa esenga fo ata mo marché mo boye. Oyo ba tumususu bala na mo ba kati boye. Wala baninga bakima yo pona solo mapeka solo mutoki to solo nyonso ya nzoto komi tungisa te po solution na yo emonani. Société God A ememeli bino crème miracle produit ya sika et salami na misisa banzete pe bafololo pona kopesa yo solo kitoko na nzoto. Tika kosalela ba déodorant pona kobomba solo ya nzoto na yo pakola kaka sachet moko na mapeka to na bisika mususu ya nzoto po okoma na ntunga kitoko pendant 21 jours. Elongo na crème miracle pesa ntunga oyo ekokani na yo. Les mauvaises odeurs sur les corps. La crème miracle, l'odeur des essais tu vas. Ça élimine les mauvaises odeurs et ça dure 21 jours.